Te, rêve ekomi réalité, toujours collectif, c'est-à-dire président Yves Missi Kindoki. Viens nanga deux bébés. Je suis en Paris, je suis en Paris. Chinois de Kin, Modogo Jafako Ferre, Koko Waya. Babi bino tout okutana na bino, donc nala. Sikoyo yo na Paris awa, bamasa na yo banani oyo bobeta na bango baperformance? Ntanga bakombo na bango. Ouais, toza bamasa ebele, bachinois de Kin. Oyo kobeta na ye performance na Palais de Tokyo? Ouais, sisi mato lokoto le spirituel. Je suis avec Keko. Yakanga makaka. Ba papier très mystique. So nani aoyamba bino? Gapwete. Jamoïla, Jean-Charles Castel de Bajak avec M. Yoji Yamamoto. Moi, je blague pas avec la sape. Si tu n'as pas ça, tu risques de mourir pauvre dans votre vie. Les conséquences sont réelles. Les habits, c'est trop cher. Pour acheter ça, il faut avoir du pognon. L'argent, c'est trop risquant. Ici, c'est Paris. Ici, c'est Paris. Mais nanga wivine moleka na biso ko rêve ekomi réalité. Papa chéri Jibe Mpiana Kindoki. Bakonzi na biso mboka botala biso. Tosaka 10 jours, après je rentre. Après je pars à Belgique. Un mois, je rentre. Après je pars à Japon. 3 mois, je rentre. Après je pars aux États-Unis, Canada, partout dans le monde. À cause de la SAP, je défends mon pays. Je suis congolais, je reste congolais. J'ai fait un tour à Paris, après je rentre. C'est pas la peine. Merci beaucoup à tous les Parisiens. Ouais. Merci beaucoup, Muzee Kindingu. Malili oyo, eh. Balobi professeur de la SAP. Supe kauka, supe kauka, ndeko na nga, supe kauka, ozalaka kwado, supu ekauka, okomi moto ya théâtre lokola leader na bino. Na betie déjà, natikisi ye miziki. Mokolo Fani akobeta so miziki na Afrique, moko moto akopesa contrat, akozwaka yango jamais. Kosakana na Nzambe te. Omoni, Nzambe amoninga na biso te. Eh, mokolo mokili siko ngai asololaka na ye, ayebisi nga ke Mzee, orchestre Fani ezokufa. Eske bino boyokaka ata banzembo ya bawangila? Akoma okosa bawangila na bafoto, akebeta match moko boye, bazotya ye bacobo, match moko bakotisi ye na suka. Surtout Macron abetani kubale te, me azosopa yo Fani ntina bale futer. Sikoyo moto ya bongo, bozwa na bino tan te, bosangana na bato ya bachemin Magloire. Omoni, chemin Magloire ne soki na F Victime, baorchestre wana ezokufa na 2024. Lowa bino bosakana na Nzambe, vous serez frappé sévèrement. La rétribution de l'Éternel, vous serez renversés, jetés dans l'eau, jetés dans la fleuve, jetés dans le volcan Girangonga. Bosangana, bokoma ebele, boza esu na force ya Ferre te. Bino ava boya pa Ferre, boya no pa na nga. Nga kuso natali bino, yo nani? F Victime akoma victime, longwa. Yo nani? Chemin Ma Gloire, longwa. Yo nani? Robino Kunki, longwa. Yo nani? Lacoste baposo, Lacoste badendo, longwa. Amonani kaka puisque alingaki komonana te, akwa pete yaya te, loko moko ya vite fait. Ya Thierry Gola. Ondima te ya Thierry, oh ya Thierry Gola, ya Hervé, oh ya Thierry Babalmain, ya Thierry Gola, yo wana bomona ya Thierry na biso na monde ya Balmain, ya artiste ya Thierry na monde ya Balmain. Tout à Balmain. Ah ouais. Yaya Ferre Gola. Yeyo ya Thierry, yeyo. Yaya ya mokolo makambo moyebi ye wana. Ye wana Thierry Gola. Ye yo ba. Ya Thierry ye wana. Ya Thierry Gola. Babi makambo muziki ndingu. John yo yebi to to dame bana 20 mai wana. Ah masa. Mère azolamba. Ah masa. Mko ana legeli mère mère atali aleli lisusu na ah, masa na ngai. Visiter ya John. Mère azika pona biso. Mère azika mère ba plan ah, oui. ya. Yebisa winner to ambale tout to ya. Ah oui, muziki ndingu. John tomonani ne tout est calculé. Toi un salon masa benda benda. Benda nanu te benda benda benda. Avion. Apema trop de avion. Likolo avion wana akota te. Akota te. Erasima mpe Mbappe. Ah abengaki. Oui. Ah oui. Masalanga mpe Kamavinga. Ah na Real de Madrid nazalaki na wana Espagne. Ah oui. Donc na ba Bellingango, ba Vinicius. Si si. Donc John Sambi yo yebi sa famille ya koloba kutu te ndeko na yo aza ndeko na yo makambo mosusu ezala kodefa te baforsaka te. Oh, non, force pas la nature. Force pas la nature. Papa, oh, okoteka lupangu mpo mataaje. Ozaki ndenge okwenda futuka. Avie komi wewa. Wewa eh. Avie komi wewa. Tika ngai awa. Ah, mes œuvres parlent à ma place. Liboko na yo ozobeta likofi mon frère, ozobeta ngo na loboko ya mabe. Babetaka likofi na loboko ya mobali. Trésor Kandol. Bana Kini, bana Congo, bino moko boyebi l'homme du moment, mwana Fatshi Beton. Nasali tour mpo naluka maître Tony mwa bakata. Lelo na ye na bureau. Où est le mal? Où est le valise? Akima classe te. L'homme qui n'a pas réussi, non zéro. Toujours le 10. Où est le mal? Où est le valise? Maître Tony Mwaba Kazadi akata mandefu boga atika mandefu boga baotonga ye maître Tony Mwaba beta eto. Où est le mal? Babi ye confiance ya Fatshi. Momemi maki ya Fatshi azo defendre Fatshi na gratuite. Lelo kuluna esila na mboka, bato tout bazonga ba classe ofele grâce à maître Tony Mwaba Kazadi, le professeur. L'homme qui n'a pas eu les zéros pendant le cours, il est toujours le 10. Il est toujours le 10. Si monsieur a oublié A, il dit moi monsieur, j'ai oublié A. Où est le mal? Où est le valide? Maître Tony Mwaba Kazadi, yeyo, akozala, pe akozala, akodefendre chef de l'État. Toyebi bino bato ya chau chacha. Boyaka kaka mpo bokota, mais bokoka te biso toza ya Nzambe. Mwana poto, Maître Tony Mwaba Kazadi, mandefu Abraham. Le barbe de muziki ndingu baconcert nyonso nabeta na Congo muziki ndingu aza na bandi oyeba ye te. Dernier concert na Shark Club nazobina namoni ba sapeur na se natuni wana banani esina te muziki ndingu ye wana na bato na ye. Alors je l'ai malheureusement totikala ya kokutana te tout ça. Donc c'est quelqu'un oyo alingaka mais nayebi te mpo na nini nga mo mpe namitunaka omona azoloba Moïse Mbiye en tout cas aleki bango. À l'époque nazali même pas na projet ya concert momona soki travailler pour d'autres artistes ici kaki moko mono mais en bien, toujours en bien. Il participe à mes concerts et à tout moment. Et quand on a commencé un projet à Stade de Martyrs, en réalité, parmi vous, il y en a qui ont été contactés et d'autres aussi, vous avez appelé pour participer à l'événement. Alors, j'ai autour de moi des hommes qui sont hommes d'affaires, qui sont médecins, qui sont membres de l'Église, qui ont décidé, qui avaient décidé de faire quoi? De participer à la réussite de l'événement. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Moi, moko, par exemple, Hakim, qui est là, abi, ah, pasteur, nga nayebi Aisha Okoko totanga na ye. Donc yo, makambo Aisha Okoko kutu kokipa ngo te, nga mona obenga ye, ayebi nayebi nde nini na kosola na ye. Donc c'est comme ça que certaines personnes sont prises en charge. En réalité, ce n'est même pas Moïse Mbiye. Vous voyez ça? Mais est-ce que c'est quelqu'un qu'il faut utiliser, quelqu'un, il est très fort dans la communication. Ce que moi j'ai contre lui, c'est quand il insulte les gens. Les places là-bas. Akofinga so ndenge nini? Mais après, il est très fort dans la communication. Et voilà. Merci. Merci pour tout ce que vous avez fait comme contribution. Je l'ai rencontré pour la première fois il y a 3 semaines, enfin. Au premier fois, on a serré Mosé Kibingu. Il y a 2 semaines, je pense, j'étais allé voir le vice-premier ministre, M. Peter Kazadi, pour parler justement de la sécurité. Et dans le couloir, wana, namoni ye bazalaki na rendez-vous, tokutani liboso asase, ah, napesi mbote, enfin tokutani. Donc après j'aimerais bien manger avec lui après l'événement, le rencontrer, parler avec lui, le connaître. Surtout na olinga natuni question: bolingo ngo azalaka ngo mpona ngai euta wapi, banda ndenge? Je ne comprends pas comment il fait pour m'aimer autant. Eloko nini alingaka epa na nga? Il est spécial et je l'aime beaucoup, mais atika kofinga. Mafuta ye Junior Osebande, Lona Kanida, Eton Osebande, Bob Mboba, apprenti chef. Erik Osebande, nawelaki kokende mobembo. Junior Osebande, Lona Kanida, Eton Osebande, Bob Mboba, apprenti chef. Erik Osebande, nawelaki kokende mobembo. Mais suivez cet extrait, on revient tout juste après. Ok, on y va. Maniki wana matama mikuwa. Miso ya boye na monoko ya boye. Nzoto etonda na drogue. Ah bon? Ah bon? Qualité ya mwasi nazoyebisa eva ya bajete ndoki apumbwaka mwana wana mpo bomonaka wana talaka nde mwana babia abotika babia na butu. Tika boye. Mpo maniki akomaka sirene masoko pake. Maman na ngai. Kotanga akoma na te, ngai yebi yo te. Je marque les mots. Yo. Ngai yebi yo, yo ntanga akoma na te. Pardon. Maniki, c'était un squelette vivant. Elle respire mal. Dans la vie de Maniki, mal. Ayana Basili, mal. Eza mbala suka nakebisi yo. Moto lokola Maneki. Na continuer sous te. Eh, le beau gosse de Paris, l'homme du moment. Celui qui fait faire l'attention aux autres. Son nom, c'est Christian. Na barrage Kongolo. Celui qui donne l'attention aux autres. Son nom, c'est Château Rouge, Château Rouge na Goya. Ciao. Na barrage Kongolo toujours. Babisaka moto Montana. Beka bango adresse baolole. 81 rue Simon, 81 rue Simon, Paris 11e. Donc rue Simon, tout ça, Muzeki Ndungu. Donc oyo mpenza maison na ye. Donc à tout moment bando ozala. 81 rue Simon, Paris 11e. Ne tombera jamais.